conolocomconolopoicom ifalopesanga francine ngembe .com. Bonjour, bonjour, euh, peuple congolais. Wabino Molobeli sentinelle Sentinel Yamboka Congo, le prophète surnaturel King Mbi leader et parti politique PTT, Papa Congo. yebisa ndeko na yo papa congo aye alinga aloba mpo na mboka benga ndeko na yo na gauche benga ndeko na yo na droite lobaki papa congo aye atelemi po aloba na oyo etali maye ezoleka na mboka pour la mour du pays la rdc je ne meterei point pour la ville de kinchasa la capitale de la rdc jenere point direpo lelo eza samedi esika bayike bavandaka ma na mabota bazosolola melelo nga natelemi mpona kolobaka mpo na mboka napesi bino nyonso mbote toyoki makambo eleki na bukavu tokolobela koalitio uh, boyokani ya fcc lamuka naza sentinele ya rdc leder politique ya parti politique pepete partie du peuple etelema papa kongo aye papa kongo aye mpo na koloba na oyo etali mboka tokoki kovanda kimia te tozali awa mpo na kolobela mboka na biso nzambe asala mokili na maloba yo to telema, to na nga totelema tobundela mboka babundaka kaka na minduki te fati azwi pouvwire na minduki te tokoki mpe koloba peple atelemi peple a sosoli peple a selibere lelo na ye mpo to refleshir ensemble bandeko na nga bakongolei na diaspora na congo de partout nalingi to refleshir na likambo li etali fcc lamuka na 2001 bamemelaki biso 1 plus 4 litomba nango ezalaki nini interet na ya 4 ezalaki nini esalaki nini mpo na mboka peple abeneficiaki nini na 14 la reponse es claire n on peple aseretrouve te baye baseretruvaki ezali kaka baye bazalaki na coalitio ya 14 cetàdire bapoliticien pple tolinga lisusu tokosama te tolinga lisusu basakana na peple te ngai na kolingaka te peple basakana na peuple naza molobeli ya peuple la voix de sant voye je swis serviter de dieu nakoki kovanda kimia te namonaka makambo ezoleka politicien bayeli biso 1 4 nazongi na 2001 1 4 president moko ya occupation ipolitiqe po, nambe avec 4te vice président basala eloko te tomoni lamuka eye na 2018 bakabwani fcc basali alliance na cah cash, cash li koloba nini idpes na inc presiden atelemi alobi fachi apres de ans ya coalition fcc ah president alobi baciaki nga baton dans les rue babundisaki nga mingi ngai lelo nakabwani na fcc presidant fachi adeklare yango alobi na dez ans oyo nasali na fcc nazwe loko te fcc balingi mboka ebonga te e jemerei nafongola na parenthese kand nous parlons de fcc peple esengeli boyeba ezali afdel milise ya ba rwandais balongoli kombo ya afdel après koboma etienne tisek, euh, euh, laurent désiré kabila pluto baye na pprdprd fcc i aza ba bo baza babomi fcfcc efutate binteret personnel fcc ebundisi prezident felix antoine chsekedi fcc melelo to moni mem fcc telemi basanganana mwana mboka martin fayulo madidi ndeko martin fcc esengeli toloba ndeko martin fcc ce joseph kabila la comis de crime de guerre crime contre lumanité genocide tsebe ya baza na proces na bango yango wana ezali koleka na kinshasa biso na diaspora tolobaki na 2001 Kabila dégage. Chose étonnante, comme on a l'élo, de quoi diaspora, comme il y a un bloc patriotique, mais Hippolyte Kanambe n'a rien de congolais. Hippolyte Kanambe n'a rien de congolais. C'est un Rwandais tout de père et de mère, un immigré clandestin à Kota Nam ki alias joseph kabila il nest pas congolais mai bozobengango blok patriotique mai bandeko na nga donc bapoliticien babanda peu kokosaka kaka peuple kaka boye nga papa kongo natelemi nakovandaka kimia te ndeko martin fayulo kanisa oyo joseph asali deuz ans na ndeko na yo félix antoine chisekedi président de la republique ndeko martin fayulou oyo joseh asali president felix antoine thisekedi akosala yo yango te bandeko ya eside bandeko ya lamuka oyo boza kosoutenir uh, ndeko martin fayulou tozala ka meme conscient peuple congolais lelo situation ya kongo ezali rwanda na bahomme politique ya rdc bazosala bablo na bango baalliance na bango mpo na ba interet politique nafongoli parenthese alliance ya kizenga antwine na joseph esala nini na bandundu etonga ata hopitale te alliance ya kizenga na joseph kabila etonga ata hopitale te alliance ya joseph abila na antoine kizenga ezalaki kaka mpona antoine kizenga neve na ye mouzitu na ye moko peple te kelele politicien atelemi aloba mpo na peple ngai papa congo prophète surnaturel king elisée donc bozobengango blo patriotique que signifie patriotique est-ceque joseph cabila bokolobaka ekongo eza deuxieme patrie na ye no peuple congolais diaspora bobosani masakre ya budidia congo eza genocide diaspora bobosani masakre ya kamwena sapo diaspora bobosani 8te0 forces commune diaspora bobosani liwa ya bazana liwa ya chebea liwa ya generale mbunza mabeluwa ya colonele mamadu bobosani diaspora rosi bobosani kapangala diaspora siege yaidpes batumbi yango si milita bakufi cetait joseph kabila cetait joseph kabila e aujordhui bokolobaka blok patriotique ekute tozalaka mme onient tozalaka meme conscient epaisaiblopatriotiqueteoyo boolobesa blo patriotiquete joseph n'aime pas notre, notre pays tomonabétranger basala mbocamosusu duxème patrinae joseph est là pour voler tuer et détruire cest un disciple du diable joseph est là pour détruire égorger et tuer joseph badétruire basociété na biso ya letat abomi plus de 10 millions de peuples congolais les femmes violes les enfants violes mme les hommes violes joseph asali oyo oh, mobutu atikala kosala te te bandeko na nga bozala conscient eza bloc patriotique te oyo joseph kabila rwandas tuti terroriste criminel sanguinaire asala fachi felix antoine chisekedi ndeko madidi akosalela tobengaki fcc cash, alliance contre nature bongo oyo bolongoli ango contre nature bokomolo bango nini peuple congolais bolongwa na sentima bolongwa na baémotio bolongwa na tribalisme soki bolongwe na kati na bémotio na sentima na tribalisme mboka na biso ekokendaka liboso mboka na biso ekokendaka liboso isene jene lyon ya yo mitano yangoi totelema tobundela mboka nga azobundela politicie te paseke toza ba na bakombatat na bapatriote bazobundela mboka basusu bazobundela partie politikue na bango

mpo motu akoma president na congo foi anne passe par rwanda ndenge eza systeme ya bamultinationale yo mpo olingi okota na systeme wana te peple congolais eza mpasi mpe mawa eza mpasi mpe mawa ngai na koyebisa bino ezali bloc patriotique te pour quelle raison joseph kabila nest pas un congolais joseph kabila es venu pour tuer détruire et vole no minerel peple kongolais botika sentima peple kongolais botelema mboka eza ya yo eza ya nga baétranger bakosakana mbo na mboka na biso te likambo osusu nalingi naloba ya motuya botala oyo eleki lelo eza euh, vandredi botala oyo eleki na boukavu mercredi le 3 cest honteux cest vraiment honteux oyo bozobenga so, bahonorable oyo bozobenga so, basenatere oyo bozobenga so, baguverneur badepite bazali ba, na bolingo ya peuple te nalobaki na bandeko na, ba, ya i-dpes ngai baati aza moyibi erik mwana ngele leki na nga na, na bruxelle ya yo mitano yangoo bokondima te edempes baati azala president ya senat baambasader amer na ya france na certain baministre ya mine balobi mekredi bakokita na boukavu bakende bamine oyo boyokaki pece ya jkami alingaka akende bakangi batiki baboyi akende kovizite asala adite akende kotala ko, ko, situation ezolekanamo na, na bamine kuna na bukave bamine wana patro nango seki baati siege nango naya ba, baati baati seti voleur baati setin criminel abaati aza mutuya kofelisite te neti aza na union sacre batiki baati soki alingi alongwa tokolandela yo makambo osali d unio sacré ongai na moni tokota eza mawa mpe pasi veritable unio sacre ezalaki ya papa étienne tsekedi naya 13 palemntre bazalaki na aa oobazalaki na makanisi moko uni Ma acryalelo ezawenzetmutu lokola gouverneur ya ville apanzi zandu ill vendeur libanda one le dérange pa botika ye meiomei no baati gouverner teo ya suddu kivo comandant ya brigade ya région militaire na boukavu bango misatu basali ete bamilicien babima basala mobulu o baambasader na ministre ya ba ba, mine bakende na bamine oyo ezali exploité par des chinois te a bozobenga bango bahonorable bozobenga bango ba député bozobenga bango sénater oyo ezali onte traiso général oyo mbala asala onte traiso Mbala, tilleloba kangai était. Aébici 21 000 militaires basanafro, na fatia kei baku 7 500, fatia à alobi eloko morote, motosambi mbala zate. Il a été nommé par Joseph Kabila tilleloba garda kaé. to lebate. Comprenez un peu. Oyo motoyo Asali gouverneur, il est là pour, pour protéger.

bo interpeler gouverneur ya sudkive ba traduire ye na justice immunité ya baati balongola ba tradwire ye na justice oyo azali comandant ya region militaire na sudikive azalaki aza na m23 azalaki aa sndmp m23 rcd goma bosala brasage etikala et kosalama te barebele ya sd mpe barandai bakota na arme ba ba na Armena biso barebele ya m23 bakota na arme na, Kintyasa, ba ofisye, ba ba geneo, ba na biso olie botinda bango na bandundu botinda bango na kasai na kintsasa bazala kuna baofisier bazala bagenero bakoti na arme na biso botiki bango kaka na este ei no guverner ya ituri aza m23 yo motu oyo ozali komanda ya region militaire azali m 23 mei oyebi mboka na biso ya the shose kaka home politique baautorité ya mboka nde bazobundisa peple nalingi nayebisa peple ekongola eloko moko omoni seki se pasi na este eza business politique eza gerre moko économique tobimisa mobulu totia insécirité mpo toyiba baminere 65 députés balobiba Télémaïli étaient étaient de siège. Il ya a ouest, il y a est. Pour Bangonde Bazouibia, Mbozo le n'a Bangonini, Mbozo qui ne va pas présenter sa bénédiction. Bottica obozali kusala. Tout est lié peuple congolais. Na inité te rousi Kolamboka. Mais ce qui botie sentiment, botie haine, botie tribalisme na bémotion. Boti ko benga bloc patriotique. joseh kabila kiya tiwe arma tungulu proces ya chebe ya nano esili te na ferme ya general chajija bakuti ba mikwa ya nzoto ya bazana bokende no kobengango blok patriotique mpo na nini basali alliance na ndeko martin faoulo na felix antoine tchisekedi wana ekomi alliance contre natire fcc Mais fcc a jose na lamuka blo patriotique eza motema mabe eza mitema mabe fcc na, na, na félix bobengi yango alliance contre natire fcc na lamuka bosepeli na yango te ezalaka te resultat nango eza te litomba nango eza te ekobota mbuma te mbuma ekozala kaka ya mabe mbuma ekozala kaka ya mabe pour moi je conseillere a peuple congolais ya kotelemela fcc lamuka ndeko martin fayulo poto babetelaki yo maboko poto bakumisaki yo melelo tala lelo tala ndeko martin fayolo nalobaki yango na 2018 lamuka bobengana mozitu lamuka mozito azali pion ya jozepf kabila lelo tosuki wapi matungulukina epai politisie kongola ayebi ete lelo tosuki wapi nakotelemelaka moto nyonso oyo akotelemela peuple natelemi lokola papa simoki mbangu kobundela rdc nakotikala kondima jamais na kondi mboka na ngai etambwisama na bapaya cest vraiment regretable ozali president ya senat deuxième personnalité ya mboka obimisi bamilicie babandi baneutraliser mboka na seconde botala loleke gouverneur wana bandai koloba omonaki motu aza na inquietude moko te azoloba na kimia nyonso azoloba na esengo nyonso and le guverner ya udie lokolauvenernooaé yo bino bo aoobenabino onoaleo tokobenga bino baministre excellence na likambo nini mai no botala likambo mboso asali kudiyakwanga lete nam

Olobini n'est pas dans les cambriotas, les président de la République Fati. Olobini n'est pas dans scolaire président de la République Fati. pas là. la volonté à faire Samboka. mais il y la Rwandaise, il n'y a na élection avec la femme rwandaise. Denise Niakero, il yende a na élection na avec la Il fami ya mama sese moko te fami ya mama sese moko te fami ya bobila dawa moko te alekaki fami bandekoya mobutu na mbongo toye na hipolitecanambe fami olive lembe baza na mbongo koleka janete te koleka zoe te mei toyei sikoyo na, toye na presidant félixe antoine tchisekedi joh nyakero ana mbongo chef a protocole john uh, richard nyakero azosala petrole bazoyiba mbongo famille etienne cisekedi bazana mbongo te christian azotepatepa azote mbongo ezate mai denise nyakero chibawu bazoyiba mbongo ezosala pasi pe mawa asali nyonso a éliminé Papa Nabiso, Gérard Moulouba. A Salignoso a éliminé l'organe qui était le L'élo, maison civile, où y a Zawanaza étiquette, celui qui dirige Christophe Nyakero. Présidence, Kangi na Denise Nyakero Chibau. Christophe Nyakero, il est dirige maison civile, où y a etiket le cousin de Félix à ça là que l'autre côté à ça là pouvoir te à ça pouvoir te à ça là comme au côté John Nyakero il est là John Richard Nyakero à ça là va pétrole Christophe Nyakero dans la maison civile beau frère il a Denise Nyakero Nyakero Chibaou ministre de la défense peut besoin que vous à vous saluer le conseil des ministres Ministre de la Défense, il a un Rwandais tout. Il y a de langue. Il a de ministre de la Défense, il Rwandais tout. Il a un J'aimerais vous dire mode opératoire Rwanda. Je suis un flic. Il suis a un de la Rwanda est il le chef d'état-major, est a un la Rwanda est en 87, chef d'état-major à Salaki Rwanda. Laurent Désiré Kabila, James Kabarebe. Laurent Désiré Kabila be est en 98. Il y ben a un ministre de la défense à Salaki. Christine Nyakero la sœur aînée, il y a Denise Nyakero au Chibao, il y Rwanda. Il y nplus qt président de la république ya occupation joseph quatre vice présidents ruber azalakinan vice président de la république chargé ya sécurité na défense akangi armée lelo félix antoine ciseredakomi président ministre ya défense rwandais touti général obed chef d'état major aduint chargé des opérations rwandais tuti mboko eza ya mutu eza ya biso nyonso tokovanda kimia te totalaka batu moo balobaa bo tolobaka te ngai penazanaaoaaaoi ee ngai li, pe nazai ae dopiio analyste politique toko kotikela denis niakero soki mutu ayibi aye apesi denis niaero cibau mbongoaba oyo ayibi mbongo na congo central prot, protectrice nayeseki deni ae a azobimisanani eanmar abundi na secrétare général ya udps bozoprotege un voleur tozoloba état dedrit nausa na eanmarabuda a abud a musala mpasu ya lowisa bango nde bazoprotége eni aza kokomande udps IDPS est dirigé par Denise Nyakero. La famille a Étienne Tissegédi Muta Koloba Denise Azate Nyakero Tchibau. Na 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 katia Idépèse de Muta Denise Nyakero Azate. Oye salami na Bukavu. Président Félix Antoine Tisekedi. Bisele la yebiango. Il n'y aura pas de punition. Suivi qu'on zalate. Pour suspendre se passe et la presidan sénat bokosuspandre na bino mpe ete bokolongola imminité te bakosambisa ete mpo na nini botike wana mpo tozwa bavw na bavu bozmona politik ya ongo etimer aza na iso ozw muu au imbeoo so biakosala bo o toa na baleio0 o o sige ya société yo regale Il y a ba Chinois wana, sont là. Il y a des actionnaires. Il y na des milieux qui Il général, commandant, commandant en région militaire, RCD Goma, M23, le SNDP, actionnaire. y gouverneur, Azia Actionnaire. Les 65 députés, à Bukavu a des parlement, ba, ba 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 Il y ba Ils ont été votés par le peuple. té, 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 té. té. président Fati conséquence étaient à collèga conseil Batouba sala ba dialelo pouvoir ne za yantambe nzambe mta pesa ka pouvoir boy na boy boy na boy Laurent Désiré Kabila pouvoir ne uta kin nzambe Joseph Kabila pouvoir et uta kin nzambe tout pouvoir vient de Dieu non ba pouvoir batou mushu bazwa ka bana basu et pas ganga muntu mushu bazwa ka pouvoir aké pas Satan PC à comme ministre yé soutan a Satan méka qui alo soki fukameli ngai na kopesa y bokonzi nyonsoyo epesamela nga batangaka yango te na basali na nzambe eis no the president fachi ozokende na stade de martyre kobonzela congo the rdc na maboko ya nzambe kolobake mboko oyo nzambe natikeli yo cete un dimanshe denis nyaker ocibao akenda te alingaya congo te epachrétien

fumusabata akenda na tongo president wapi felixe antoine tchisekedi na disabeba fumusabata ake na tongo na oyiya ake akoti atala boye na ndaku ya felixe antoine chisekedi na oya f... <laughs> joseh kabile azobima acompane par denis fumusabata agangiai oh! mokonzi na... ake na adisabeba oyo ayi kosala nini esi bakaba wana na mokonzi denis ayoki joseph ayoki mpamesemein ndikila akufi denis niakero ayebi liwa papa etiene tisekedi denis nyakero na bacamere biselele françois beya baboma papa leki ya fachi papa leki na ngai denis niakero baboma kitenge yesu bato mingi bakufi na presidence denis niaero jibau mais jemereis te dire denis dieu ne laisera jamais impnile coupable tokomi na suka proshainement nakoya na emission spéciale nayebisa bino lolenge kani papa na biso etienne tsekedi akufaki deni aza na kati ya makambo wana mwana mobali oyo azokengela mama marte babengaki amiral chs oyo oza amiral osala na force, force maritime no ayebi likambo wana lelo denise nakero azwa amiral chims acha ye wana pro rwandai mama ne aza rwandaise papa ne motu akananga botala makolo milai ya amiral c etain rnda e nde aza kosurvelyer bamouvema nyonso ba entre nyonso basortir nyonso motu akoloba aza te amiral chims azalaka na daniela denis niakero akabola bango pour kuele raison nakoyebisa bino denis niakero ayebi na mutu akotaki na mutu asasaki denis ayebi amiral chims ayebi pokombola boyebeli yango wana

mutu ayibi mbongo aya apesi denis nyakeo batiki mutu wana fachi te ezalaka te mobali azalaka boye te naza grand frere na yo toza baluba toza babantu naza grand frere na yo papa etienne tisekedi akufi naza papa na yo

oanda yaoandachristia azalaki adint ya général ilunga komandan ya r garde républicaine ya joseph abla géneral mbala nomé par joseph kabila na guinée balongoli alphaconde bomoni biaao loabauai bomonai makiletangaki ma na vile ya kintshasa Na ne colonel Wana a changé qui bagarde rapproché bagarde au bazaki libanda mususu bagarde rapproché batunaye bagote li alpha compte de bakangie ceux so qui fatiguent le lotus n'abou moyezanjambé ceux so baluba zoaïs a facile christian linga bagote enéboni christian vanga joseph vanga joseph kabila ou à zali chef de république enéboni denis niaké john niaké vanga joseph kabila mbula boni johnoyo chef détat major mbala aza na joseph kabila baambasadere kaka mitano regi de zoae na mabokoya peperd snell na maboko ya peprd toloba toloba te meis no pepe kongolai na lelo na sukisi denise nakare ochibau okutana na nzambe jeantiningo obila okutana na nzambe Bisselele, beaucoup t'en enzamboyanga. François Béa, Dieu a ko confondre yo. Et c'est pour bientôt. Dieu ne laissera jamais impuni les coupables. Na este soto, bahati, deuxième personnalité en boka, a ko, ko soutenir ba chinois. Ba chinois, ba pas Gouverneur Théo, commandant. qui ya région militare asidi kive azwi basoda ba ya mboka olibakengela na mboka bazokende so kokɛngela bachinois bayiba baminere ba, ah, mboko oyo ekosikolama naza na kondima tokutani na mbala nsima merci bakongol yoso aalaasokozali ba ah, kongolei ya solo esengeli otala bobele congo diaoe soki so ozi kongole ya solo okoki kozanga mokolo moko te esengeli otala bobele kongo dialoge oyeba makambo mazali koleka kunaw yango wantina yango ngai mpe nayebaka makambo ma koleka kuna nabosana teotaaong d tembe t yeah. so ata nazali kongole so ata bamedeleke bakoki kotala